Alima imona ye mama Alima imona ye femme sociale Alima imona ye mama Alima imona ye femme sociale Alima imona ye mwana Nzambe Alima imona ye badollar ebele. Soyez le bienvenu. Bakesi ezokontinue kaka mosaka. Tokita lisusu mwa moke mpo omatisi ye biso mpe trop. Tokita lisusu mwa moke, Mosaka. Est ce que na conscience na yo moko ozoyebaki lelo so tokomi boye, Média na biso ya musique congolaise beaucoup plus eza vraiment ya kobeba. Baauteur nango eza bino baporte parole na biso bachroniqueuse. Biso mpenza, les deux camps wana nde motu ebebisi mpenza média musical ya RDC. Te, ebele baye bulongo sa baye beloko bayeli. Actuellement na oyo ndenge ezokende. Oyo osali ba 21 ans na boulot, succès succès, toujours succès en succès, parce que toyebi kaka boulot. Ozwi nga puisque na na garage, mais nasala émission na préparé te, na na fai na big te, tozokendakenda kaka. Merci yaya mpo nayebi. Donc or bapeti ebele baye lelo mpo azodefaki elamba grand na ye, akangisaki suki, atelaki, asigne boye. Mosusu mpo aza kaka ndeko ya nani oyo. Mosusu totalaka batitre, kana talaka wana batitre. Sala émission, bakoma kombono na titre, teka. Sala émission, bakoma kombo na titre, Mosaka alobi boye, teka. Mosusu bakoma kodiembela kaka bakomi Mosaka, batali ye. Donc moi, c'est comme mabe Fally Ipupa à répondre Ferre boye, otala na kati jazz kifufu, moto azoloba ofali. Mais nani sai ngenge baswani na prof Kibens, batala na kati bo bakuti Vincent, moto azoloba bata nani te. Yo mona mona ndima mwa bapeti na ngai na ngai mabe te. Bapeti na ngai lokwa bapeti na ngai neti Ken Piana, nabetelaki maboko, nataka bamiso. Ken Piana alobi boye mikolo na internet, namoni Pacho RFI a saisir temps, tous les missions Pacho RFI, Pacho RFI. C'est comme ça ozotala mpe soko oyebi biso tokanga mpe te. Nakangi bino ata Mosaka ou rien, mais comment bokomisi biso na kitoko ya photo ya cimetière? Tokomosala émission kitoko ya photo ya cimetière. Cimetière omona, cimetière omona batie photo ya Lwamba, ozotala na kati akoma mikuwa. Donc bokomisa so émission komi ndenge bokomeli ndenge eza te. Lelo titre ezoloba susu te, batitre ezobangisa biso susu te, comme lokwa mabele ya basi. Oui, mabele ebele ya basi ta tozokola. So omoni tola mwasi boye, mama na ngai, donc okepanda sango mwasi na ngai. Mais lelo biso ke totokola, tomona tola mwasi ta mosusu na suite so apoli mbula, omona edessine i kote yaka be, ozomona kwisa mwasi. Mais lelo elobi ta masa mwa bi meme nganga so apesi okisi ke so omoni kele so mwasi okufi na lupango ne obima te, okufi po bana nemo baa bongo, bana nganga bango moko bakobomela na lupango mpo bakotikala bongo tozobule. Donc lelo mokili ebebi, bafi mpe ebele babino te, on n'est pas cité ke yo bafi mpe ebele baye lelo batuli, basali mobulu ebele na libanda, bangi babanda compteur à zéro. Deja koyo lolongwa oke Hollande, na Hollande kuna okomi moto ya sika te. Omona te bato bateka mapango soki olongwa okei kote okenda, bazonga bakondi poani, parce que oke kuna fo bana camarade ya sika kuna, fo na kicharisme kuna, mosenga lipa te, fo sombaka lipa kuna, mutu fo salaka yango, ofutaka mbongo yango, bato bakweyaka noki. Donc bref, bamomi ebele na otala mpo basala biloko kitoko, bamoke misuku batia mitakala na internet et ça c'est pas bato bakipe nango te. Raison mwasi ati mutakala ye moko, mais bakipe yango te. Poani bokomi ebele, mobulu ebele ebele na libanda. Soki bokoki te boye na internet, boye mpena boye kocible bapatron, parce que boza soit disant bachroniqueuse, mpo chroniqueuse mpe mongo elaka te na na bon français. Nga beta scribe yaka chroniqueur, bwaka bachroniqueur. Bon, yo ye oza censé otunaka biso baquestion. Tozomona bino lelo bozwi part ebele, bozwi komi na part na biso bachroniqueur tout, bokomi bakomi otuna bino baquestion. Yo bulono olosala bulo, yo tunaka, yo okomi mpe batunaka yo. Est ce somona libitre mwa bitere, libitre mwa tia 50 chaque match, atiaka biloko bakestion ya Messi ate botini na libitre ya sika, mekimaka ballon, botini na libitre ya sika, mekimaka ballon. Mona bakomi Puma, Adidas, soki ballon ye pembeni, libitre ya sotango mpo aza libitre, aza censé azala au milieu du village. Comment bino bokomi wana oti mikota bochroniqueur? Oh, mais yo nde votunaka question, ozobule era neti yo. Sikoyo bakomi oyambo, nayebi te, bakomi oyambo, eza na sens te. Bon, boyeba bobungi objectif, bobungi na objectif. Boyelaki botunaka so mituna, bino bakoma otuna bino. Donc ondiki bozolulaki vedette na biso te. So yo nga azokoma vedette makasi, yo moto otunaka mpe bozokoma vedette makasi. Journaliste oyo asalaka, azwaka chance asala émission, mona Michael Jackson atika akoma milliardaire kaka na émission na moko asalaka, akangi motema, abomi baquestion na ye. Toka jour kutene na Michael Jackson wo Mutambo bakosaka mutambo ezwaka nyama te te, mutambo batikelaki te te ya nyama akangi. Soki otali mutambo ekangaki mboloko, omona makili etikali wana ube masala mboloko etikali wana. Donc atikalaka mpe na mwa part eya te. Ngai nakokende na succès tout, ngai nayeba koloba, yo mpe yeba kotuna baquestion. Tozosala mélange, tokoma lokola cantine na mai. Nakokende na mai mbango na kikoso nga moko te, fona mema na cantine. Mais Mosaka, moi de mon côté, hein, soki nakozwa na olobi ebele, moi na souteneka mwa moke oyo olobi que mais comment ba chroniqueur, ba ba chroniqueur. Oui, yango nalobi boye. Akangisi suki, atie eloko litoi, adefi elamba, ateli, atia mbi, atingi caméra, ayebi eloko oloba te. Kasi nyonso wana ezaka bino moko te. Ezaka bino moko. So tozwi na deux sens ya bapeti wana, bapeti bazoya parce que bino bagrand na bango bozalaki nsima, relève na bino botikeli bango yango bien te. Un de deux, na bana basi oyo bazoya wana, bazosala oyo yo olobi wana nyonso, ebele bazoya avandi na ndako neti Mosaka. Be supposons exemple typique, nga Manela na pire petit nao, naloba bien na cité vie Mosaka, ayebi vie ne moko boye, an espace nene internet osala oyo ozwanga petit nanga bulo eza kuna na bacontexte wana ebele tozomonela yango. Bulo eza kuna, todie na bakote wana, lere na ye place wana natangi ye na ngango classe te, comprendre. Oyebi nga na bacachet na nga nde oyebi nga petit na nga azali petit ya marché. Bon, tellement vieux Mosaka moto aye na nga place wana, lere na oyamba vieux Mosaka, toi tu penses que naozala na rigueur to naozala na kilo moko liboso ya vieux Mosaka? Non, parce que naotala vieux Mosaka motu alongoli ngai. Donc mabe lisusu eza na bino mpe boza na bacritère. Donc ngai nazongisa yango kaka na ngambu na bino, relève na bino, na baoyo baoyo bapeti oyo baoya nsima na bino, bozosala yango bien te. Barigueur eza mpenza te. Attends, attends, eza te. So bapesa basala émission, fo nasimba fimbu. Loba bien, soki mabe na kobolo fimbu te, eza bagage oza nango na mutu, yango okolakisa. L'homme donne ce qu'il a. Moto abimisaka oyo aza nango. Yo osa entraîne bamessi, bikobeta abibali koleka bamessi. Non, batene bakristian bamelaka bamai, Kristian moko tya babi na ye, mais ye moto aza koencadre ye. Biso bapeti batala biso na TV, baya na bakanda na bachroniqueur ebele batala biso, baya na bakanda. Ngai moni ebele aleka na TV, oza neti afingi yo, mais soki aleki na TV, abiki ye alobaka bien. Nakopesa exemple moko typique. Un jour, j'étais déçu par deux camarades nanga, ce sont mes meilleurs, ce sont mes meilleurs amis, deux masta nanga basala émission mo badécevanga. So na mpe mutu ya faux, tongo tokende mpe na guerre. Namona Papi Mboma ayambi Manda Chante, o Mosaka na Sankara bazobebisa chronique. Akosi. Akosi parce que ntango alobi boye mpe azobebisa. Te, so akosi te. Bazobebisa, bazoluka oyo batya guerre ya Maison Mère na BCBG. Ezalaka nango, ebandi nango mpe na Manda Chante te. Mandanga te, Manda faisait que répondre, mais moto ayambaki Papi Mboma, ngai Papi Mboma tobenganaka ntongo, midi, pokwa. Pourquoi bengai ngai tayebisanga? Pourquoi invité ngai na plateau te? Soki nanga nazobebisa solo, Sankara moto azobebisa, fallait invité biso te, mais invité mutu moko, mutu aza pembeni na biso mpo ebanda polémique. Namoni nati lokolo yambi Kaluji, abi nanga ngai ngai azalaki afinga mamba bale oyo. Nati lokolo ye na radio, ngai aza na TV, aotala ngai na ndako, ngai na TV, nakoki mpe koloba nde mabe. Mais lokola nalingaka bango mingi, bolingo na nanga bango, napona répondre bango po tosala guerre te. Ce sont bacamarade nanga bakuti nga na TV. Attention, nga moto ayambaka nga, ayambaka nga lelo aza te. Donc moto anda oyamba nga, ayambaka nga lelo aza te. Donc nakuti bamasa mosusu ba 8 ans, ba 7 ans, mosusu nakuti bango baradio Matadi, mosusu nakuti bango baradio baraga. Donc baye nazomona bango nde baoya. So ndenge motema mabe, nakanga bango makolo babima te, tofungola bango makolo babima. Mais so otika mouchoir lelo akini, so oti mouchoir de poche na cravate, batikeli espace yo moko, omona neti bato tu oleki bango te. Bato baleki baza, me baza mpe na bapale. Il y a des bato tu basakanaka na bango te. Sentinelle ya président de la République aleki général na poids, pas président général mpo mona président fo kata basali azela parade. Sentinelle amonaki chaque jour, akokosela mpe général makambo pa président. Namonaki elobi nata azosuba munduki ebimaki bo président akota susu wana te, okokota te. J'espère que bapapier na bino na babiki na bino etondi na baproverbe Mosaka bando bandaki biso. Nga proverbe na bino asalaka te. Eloba makani nazoloba nalaka nango te, balaka nango papa Lutuma na Wazekwa. Nga nalobaka proverbe, bango basalaka proverbe. Bavie baleki nga kaka na kala, nga leki bango na sika, mpo bavie fo oyoke proverbe fo asala disque événement ezala. Me nga aloba yango chaque jour, motyanga na bango ndenge nini baleki nga na kala na, je le respecte bien. Na classe totanga 3 personnes, toya combien de millions na musique yango totangaka, botyangaka papa Lutumba, papa na biso, le vieux Wazekwa, vieux na kuta fête 90 ans na ya akokisi yango. Le 20 ans akokisi yango. Mais nga so nango fête banete mpo so Nzambe apesaki nga 100 ans, kasi ndenge atikili 80, atikali na 21 jour. Moni mona alelaka nga mokolo anniversaire, nakanga mpo nazolelaka kolo. Mosaka, oza sûr te, oza sûr, oza sûr mpenza, yo mpenza. Kombe longwe kolo pesaka. Ndenge nayebeli yo, oza sûr mpenza. Mokolo kolo kobaka biso makanisi so na anniversaire, tondolela te. Manuela, ngo fête anniversaire lelo, kasi oza na combien te? Naza na 28, kasi apesaki 32 pamba te. Kolo tiki na kati. Merci. Bakiti bobima makambo nayoki na chambre. Tala, napesa exemple typique ya moke po comprendre makambo. Maloba oyo badocteur balobelaka malade na kati ya salle d'opération, pourquoi batiaki anesthésie? Soki batiki batie anesthésie te, masolo badocteur babetaka na salle d'opération ntango moto alalaka na lit hôpital wana après asepsie. Mpo asepsie elobi nini? Asepsie elobi kotraite milieu microbienne, okomisa yango saine. Omota baketya kotonga nde bazwa alcool, batie oyo nano na fela, donc bakosala asepsie, bakotraite milieu microbienne ekoma saine. Na salle d'op sikoyo basala yango ntina bambetu asepsie. Sikoyo moto ya mayele taloba biloko oyo oyo fo tuna bamunganga. Nazoya, nazoya. Maloba oyo badocteur balobaka mpo basala asepsie, batraite milieu microbienne ekoma saine, soki maladi ayoki yango okima. Oyo maloba balobaka: kata ye poumon, osangisa yango na motema, zwa makila, tuba tuba. Masobeta masala dopi yango wana. Mosaka, s'il te plaît, s'il te plaît, pardon, s'il te plaît, toza en plateau, s'il te plaît, toza en plateau. Vraiment na bondo na komba Yesu. Cher internaute, fidèle téléspectateur, niveau Mosaka obomeme, Mosaka, toza en plateau, s'il te plaît. Kinzonzi ya Manuel alinga bala eyaka nde nini? Biso osengaka de maputa, famille ya mama basengaka ka yaka bongo. Bosiko na salle de badocteur na bafilme balingi bopériode seno, baloba nini? Lokola aza na appendicite, pasula libumu, nsima kota motolo wana, zwa mbeli wana, kata yango, zwa makila, bimisa, kamula motema, pancréas. Donc maso soki maladi ayoki yango, so batika te, nakufa naboyi. Mosaka, merci, merci beaucoup. J'espère que mama bamakambo mabe oyo bachroniqueur baa nango, il faut babengaka mpe bato obenge intéressé. Ah, Blanchard ndeni toala banimero tobenganaka. Ah, Blanchard ndeni. Ah, bien papi, namonaki miso moko lobi lobi boya yaka tolobela, tolongola ntango. C'est comme ça qu'on fait. Oleke yo ozwa TV, outilize TV, odimine nga. Nayoki oyo ngai aza mosu ofinga na wenze, fosenga nga pardon na wenze. Kofinga nga na wenze te, osenga pardon na ndako, mpo mama Matungulu akozala te, mama Mapa akozala te, mama ya Fumbu akozala te, mpo ofingelaki nga kuna. Senga nga pardon kuna. So ofinga na TV, benga nga mpe senga nga pardon na TV. Donc ebele baye TV yango, bayebi ntina bayeli TV te. Yango basala bavanti biso 21 ans ya succès, tosilaka te point mpo toyebeli oyo toye na TV. Parce que affaire na ya Pacho RFI, otanga mpe nkombo na ye mikolo. Soki Pacho RFI aza na base mwa makasi, j'espère que oyo euti koleka oyebi yango. Yo ko moto olobaka no vérité, nalingako mpenza mpona yo mpenza, ozalaka no banki te mpo bomba ni coffre fort ya papa. Mokolo akufa nde tobuka yango. Ba nini ebimi ebele, badire ebimi ebele na frappe oyo Pacho RFI auti kozwa. Vraiment beaucoup plus bato basulune mpenza kobetama ya Pacho RFI eza na maboko ya de Wenge, BCBG na Maison Mère. Na part neti ya BCBG, Mosaka, okobeta frappe oyo Pacho auti kozwa, babi Pacho abeta tomotome, Pacho auti kobetama. Baversion ebimi ebele, baversion ebimi ebele. Yango nazokende na baversion wana nyonso ebimi. Bamosusu balobi ke aza impoli, c'est un rancuneux, afinga baleader ebele. Beaucoup plus bato oyo barevendique na droit ya baleader na bango eza public ya BCBG soit ya Maison Mère, les deux publics. Wana moko nde ebeti Pacho RFI. Mosaka, okoloba nini na parti wana? Biso tosala album akipe ya yo. Ce qui se passe ailleurs, ça nous concerne moins. Ngai nasoki mpe na Pacho RFI, explique nga kaka ke non, bato babeti bato ya Maison Mère, mais lokola nanu na vérifie yango bien te, nazobanga naloba ndoto oyo nakolota avant nalala. Donc nayoka mpango, naluka bato, natuna bamasa mosusu, tosolo yango, bapichu monzungu, docteur, bato ebele ebele. Bono bosali Pacho boye mpo na nini? Mpo aza ne kaka chroniqueur, asalaka bolone bien ape na gaz na ye. Nalobaka yango ken mpe na Pacho RFI bana gaz na bango, Karine Mokonzi ana gaz ne, Grâce Mbisi ana gaz na ye, yo mpe Manolo na gaz na yo. Donc soki musique eza eloko esengo, musique babundaka te. Musique eza eloko esengo, musique esengaka kasho te. Musique eza eloko esengo mpo musique okopekisa yango te. Lokola mai, soki osaleli mai nzela te, mai akosala nzela ne ye moko. Ozo comprendre? Okobete asali nini? Ngai alingaka 18 suka nanga maloba. Soki tosala mosala koloba, donc tofinganaka na biso kaka, tofingani. So tofinga, tofingani, tolobani mabe, tolobani mabe, eza nango grave te. Musique eza nango bongo. Biloko soki okanisa yango, ah, bopesi musique na Congo, boye bozoba boyeboye te. Na États-Unis, batupaki baleka dégâts koswana bango, bakoma dégâts kobeta na masasi. Nazwa chance ya komona na Las Vegas, bakoma Flamingo, bakoma Flamingo place yango na bifurcation mo na robot. Babengaka robot na anglais ya bifurcation, robot na anglais, bifurcation na français. Po bino obenga ba rond point, rond point na anglais robot, na français bifurcation. Namoni yango na Las Vegas, bisika ba baboma, bisika baboma batupaki wana. Namoni yango, namoni mpe na San Francisco mpe babomana bango, bakoma na degré to kobomana. Biso tanso todisikitaka, mais bango babomanaka. Mais musique eza nango ndenge wana, tozwa yango normal. Eya makambo te, bandiaka te, banda nango na États-Unis. Babomana ti. Sikoyo Mosaka, olobi bien musique. Mais Pacho, nayebi masone bien, faut nalanda yango mpenza. C'est un ami à moi, tosololaka bien, tolaka na ye. Faut na mikotuna ekomaki ndenge nini, akotuna mpe Pichu, docteur Pichu Mozungu, kota maison mère, makambo oyo ebandaki ndenge nini, mpo nayeba ta quoi. Ouais, merci. Toza kaka na kati ya contexte oyo Mosaka ndo olobi na biso ke musique eza nango baguerre moko, il faut kolobana kaka, mais tosimbanaka na nzoto te. Mais eza mpe na eloko mosusu ezopesa mpe su mpasi ya makasi, eza ke komona degré bétise ekoti na impolitesse. Eza lisusu kofingana na misala bosala te, mais komi kofingana ya bavie privée ya bato. C'est pour ça nakofinga ke nakoloba misusu ke ah, Mosaka aleki un tel. Na koloba la, nalobi nasali concurrence moko eza ya mosala, mais so nakomi Mosaka na elo te, un tel kuta aleki Mosaka na lopangu te, Mosaka na mutuka te, Mosaka aboye te. Est ce que eza mpe permis kaka na mosala yango? Il faut esalamaka bongo mpo ozwa gaz. Ezala mingi di na jalousie. Moi, Bacongolais, Bacongolais ebele na ndenge mabe te, ebele bazwi te, ebele bazwi te, bakoma mitema mabe. Me tina bafamille na biso te, tomonaka yango. Oboni, toza boye, ozwi lupango, yo ozwi bakar neti nga. Namona chroniqueur moko mpe aleka na te, vasila ane na gaz te, baluka na swane na boya. Chroniqueur moko, mwana kitambo, aleka na TV, alobaki Mosaka mwasi asombele 2 palais, asombele 4 car. Mwasi yango asombelanga 2 palais, 4 car, leka moleka o mwana ya kisombe o na soki na biso, c'est bon. Donc naleki tous les jeunes ya Congo na luketu, mpo bino tu boyoki kobina basi, kobina basi yango te, basombela bino bapalango 2 palais, 4 car na osombela. Courage na nga. Jalousie, jalousie eza makasi na Bacongolais. Ngai nakoma lelo, naboya bière, naboya sucré, nakoma moto akisi ya miyo point, nakoma nanga bato ya goutte na nzala, ntina nga poison na rimina. Natala jalousie, nga moto aloba na TV, chroniqueur mwa kitambo, Mosaka basombeli 2 palais na 4 car. Oh, o mwasi yango ayaka na poto, biloko ya mwasi ya poto. O soki seke naleki bana bagarçon to ya poto, mpo mwasi yango ti poto, na poto to amoni moto akosombela mapango te. Tokende yango so na nadi simple na poto tu, mwasi yango avandi wana, amoni bajeune mpo na poto. Nga uta mikili, uta na 17 états na États-Unis, nabeti 51 avion na 1 mois, 1 mois 10 jours. Namoni beta ya rêve niakosa mpe vakufa mona Miami na Las Vegas. Namoni Miami na kelo, namoni Miami lobi lobi, Las Vegas oyo, Dallas, namona ndako ya Kim Kardashian, namona pa Céline Dion nalalaka, namona tout. Sikoyo namoni bajo na mikili nde barapport popo ta maître waza ndenge kitoko, ta ndenge alati bien. Sikoyo momi na ngai na mikili, bajo wana to ya mikili, amoni bango te. Donc ngai aleki bango, elobi naleki bango tu. Aye mpe na Kini, tous les jo ya Kini, bamasa nanga bavandi batutu, mais nayoki nano ti. En tout cas nano nayoki te ke BCBG na makambo. Bonjour yaya. Vraiment, j'espère que bino baye bokomelaki na question oyo boyoki. Donc na part ya BCBG, totie nano entre parenthèse, toconfirme mpe te ke eza na ngambu ya maison mère, parce que makelele yango ezobima entre le deux Wenge nde babeti pato RFI. Donc na ngambo ya BCBG, totie nano point d'interrogation, parce que Mosaka alobi akovérifie. Tokozonga azalaka porte-parole privé ya JB, mosusu azalaka porte-parole privé ya BCBG. Yango alingi acomprendre mpe moke na nzela na yo moko. Ese Roger nga mosu aye apesi kaka programme ya Papa Chéri, alobeli kaka Papa Chéri, atangi Wenge te. Na émission nini? Na émission tu Roger nga na yaka, alobeli Papa Chéri, alobeli BCBG. Mosaka yaka, alobeli Papa Chéri, alobeli BCBG. C'est mon chef direct, naza, je suis son adjoint, sauf que toyebi nde tosalaka boulot na biso, topanzanaka bonaka. Si mesi abetaka ye moko, abetaka na 10 personnes, bajouer même rôle, mais ye yebi eloko osala na kati. Christian mpe abetaka na bato ebele, ye na bato mibale basala mosala moko te. Na palin kutu babenga baparent, papa na mama, pa mwana, basalaka rôle moko te. Donc nga kamwa te. Tobala lingala, tobala français, tobala kikongo te, ni kiswahili. Aza nayokaka biso, ayebi nde tosalaka boulot na biso très bien. Tokabwana kaka, moko apesa information na français, moko azopesa information na lingala, mais azokumisa mingi banzembu, azokumisa mingi baœuvre ya mouvement, mais moko azobela trop mouvement. Tokabwanaka biso moko bongo. Papa Chéri na porte parole privé te, ke oyo aye azobetaka masolo ya Papa Chéri, Binada Malomki ya Miloda, Nkoko moto pamba, Sultani Jean Bedel asisi ake te. Soko ye po Papa Chéri, c'est du Wenge, c'est la personne morale du groupe Wenge, leader ya clan Wenge, toute tendance confondue, Papa Chéri. Donc aza na Wenge na ye. Omoni kala elaki Wenge musique ya concert, ekoma Papa Chéri ya concert. Ntango bati Papa Chéri ya concert, boyebi ke Wenge nde ye. Jamais mosusu bakoki baona alingaka supa fumbwa, oyo supa fumbwa elaka te, supa fumbwa ekangama na fumbwa, bakotila supa fumbwa pembeni te. Donc papa chéri na Wenge baeloko moko, ye nde Wenge, ye nde kolo Wenge. Biso bato totikali wana batravailleur na ye. Ngai na Roger tozwaka role na biso bien, toza baporte parole biso mibale, mais moko aza adjoint, moko aza titulaire ya poste. Moko aye koma directeur marketing adjoint ya Binadama ya BCBG, ngai aza directeur adjoint ya mouvement. Donc partout nalandaka ye. Omoni mikolo 4 mois, parce que un mois ayaki na mois de convalescence, asali émission te. Je le fais, je fais des Roger ngai nde Mosaka à même moment mpo nayebi boulot, nasali 21 ans nango. Donc batika kodissocier biso, toza bien, tosalaka boulot na biso bien. Et puis veneke Manda Chante alekaki na télévision pa Gloire Olangi, alobi ke concert na Gloire nano omona baporte parole oka Mosaka na Roger Ngandu te. Bameki otya baoyo botyaka wana, boyi bango sur place, akoki soni te. Abi te, okompare bango na bango te. Baporte parole baka basimbaka orchestre na bango, kilo orchestre na bango, opesa leader na bango baeloge oyo ameritaka, mpo surtout na système ya méritocratie. Donc komérite eloko, bamise na bango, banzembo na bango. Donc le deux porte parole wana, puis tochangeaka te. Omona orchestre mosusu bakoma ba 16, mosusu ba 20, biso toyaka de wana. Donc tosalaka boulot na biso bien, bakabula biso te, baluka polémique te. C'est mon titulaire direct, donc point barre, quoi. Merci beaucoup, chers internautes. J'espère que vous comprendrez. Bino nyonso vraiment, ba moré ya info à la source. Boyoki bino bo beta kama ba nungu nungu na différence ya Mosaka na Roger Ngandu. J'espère que mon invité azala qui vraiment clair na réponse wana. Donc différence na bango mibale eza kaka ke oyo aza président, oyo alandi ye na adjoint na ye. Titulaire, oyo aza adjoint na ye. Oyo aza adjoint na ye et puis oyo mwa français, oyo moko alingaka. Te, je parle très bien français, j'ai une maîtrise Osolobisi impossible. biso, osolobisi Nazoya. biso français Oh, toyebi te, kali. Tosala idée na biso moko. Quand il n'est pas là, je le fais, je fais tous les deux en même moment. Kasi tovile bachiki, tosalaka yango te. Omoni bato bacongolais boyaka, bacongolais te, bato mwindu baka mwa complexe moke. Quand tu parles bon français, directement on te classe dans une autre dimension. Or que c'est faux. Kizengi ya France po asenga lipa, baka français. Moto ya liboma France po asenga lipa, baka français. Nete nake na États-Unis, bato ya liboma na bakizengi ya États-Unis babaka anglais po asenga lipa. Langue eza fruit uta na tour de Babel. Ta bato bakaka kokisa ndako na mapata, Nzambe atiaki diversité ya langue wana. Eza eloko Nzambe alingaka nango te. Osengi motu lipa, ayeli yo mai. Osengi motu mai, ayeli yo gâteau. Kasi langue yango fruit ya malédiction. Nzambe asepeli yango te puta na tour de Babel. Soki na Kongo soso bafrançais bango bakosi biso me mboka lupango oyo, baventure, baventure, baventure. Vraiment, j'espère que vous comprendre bozwi vraiment baréponse na motuna wana e toclore yango, tokoti na biso na sujet mosusu. Mais tokomi kokóma mpenza na suka ya émission na biso ya lelo. Tozalaki na esengo makasi ya koyamba Mosaka mpo na bino, parce que ezalaki souci na bino. Donc biso nde tolobaka beaucoup plus awa, eza koservir et non se servir. Donc tosalelaka kaka baposa ya mitema na bino. Et là vraiment naomona ye moko vraiment depuis London City, Hercule, Hercule Bavoitou. Hercule Bavoitou de London City. Vraiment un homme d'action. Envoie tout depuis London City. Merci à toi. Vraiment, j'espère que bino bolingaka Mosaka, Mosaka tokomi na suka, akochuter jamais sans que a remercier bino, sans que aloba na bino liloba moko ya suka ya mala ya suka te, parce que tokufi te, liloba moko ya malamu pour na semaine oyo tobandi pe programme ya semaine oyo ya BCBG, parce que aza vraiment beaucoup plus pour na BCBG. Ah ouais, nga nakumisaka kolo, nakumisa kolo parce que mois de mars tobeti baconcert ebele, orchestre ebele eza na Kini baponaki papa chéri. Ce n'est pas pour rien, parce que ce n'est pas pour, parce qu'aza beau gars, alataka bien africain, non. Baponaki mpo yebi boulot, elaki sa belle voix. Donc tobeti 11 concerts na mois de mars oyo epa nanga, eza réussite totale. Poche ebengaka eloko, ebengaka loboko pamba te. Donc on a préféré na profité, napesa bato to balingaka nga mbote, surtout na Afrique du Sud wana azosimba mpena makambo nanga na Afrique du Sud, makambo nanga tu na Afrique du Sud ya maboko na ye. Nkombo na ye Barli Kiankenge. Ah, Barli Kiankenge. Donc chaque samedi faut leka deya na agence na Bongolo deux fois te. Motu na nga Barli Kiankenge na miso oleka lelo. Barli Kiankenge na Afrique du Sud na bandela na Barli Kiankenge, Barli Kiankenge, Barli Kiankenge cinq fois, Barli Kiankenge, Barli Kiankenge. Donc na Afrique du Sud wana ye moto akangi makambo na ngai. Et puis nabosani te pire PDG Ali Maimona, Alma Service, l'homme au service du peuple. Abaki nanga Blanche, so oleki na émission yo, motu moko pa l'un des administrateurs na yo, admirateur na yo, admirateur, admiraka nga fort pa azali, kombo na ye Kitumi Makwata. Donc admirateur ya Mosaka na ndenge moke te. Donc Kitumi Makwata alandaka baémission na ngai, asepelaka na ngai. Napesi mbote ebele na poto wana, Kitumi Makwata, eh, donc napesi mbote ebele na part ya PDG Ali Maimona na poto. Napesi Tete nde Maboko Bank mbote ebele, l'homme à 22 parcelles 6 immeubles. Napesi ya Willy Musheni mbote, mbote ebele, koda mboka petit nanga Chico Samu, maître Waza kutu moto oyalaki na ye déjà bala suprême ya moto ya poto. Donc keba kolanda nzoto te, po abetaka nzoto gar moko, nzoto moke bango ya nzoto ya famille mona bimasa biso Denis baspe kaka akeme keba baspe balata babetaka bien, babetaka mpe bato quoi. Maître Waza deux fois te, donc aye na babâche maître akanisa biso na kitambo, moto apesa biso point na kitambo. Donc Guinée Mambombe, Guinée Kiala, masa nanga aza na Flori mpo nabiki azotala biso mpe azali Flori mpo na Paris. Napesi bato na tu bazalingaka biso mbote mingi. Donc bajetu babeti kiala, bajeti kiala, bato tu bato na bapetite terre na biso, apesi bango mbote ebele. Selon mutu mosi, selon mutu mosi Marc, selon mon ami na kwa mutu wana, apesi mbote ebele. Napesi Françoise Nyombo na Belgique mbote ebele. Donc papa chéri aza ya bino. Numéro nango change te, 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. Bobenganga nde bolingi, naza ya bino. Donc kala te ba de match ezobima nango avec papa chéri. On fait comme prêt, hein? Te, kobima nango aza na souci na bino makasi, aza na souci na bino, ayebi ma surprise ezali. Omoni bale ezemi eza musique, album eloko azemi soki ekoti etalaka période nango eza te. Biso famille buma ebimaka te, tolataka gene te. Mama 15 000 $ na koloba yango, bapesi 15 000 $ bayemba na Davido. Soki otya monoko biso moni biso world, biso toleki papa chéri. Soko bayembi to bayembi te? 2 heures du temps, 2 heures du temps bayembi, et puis bakangisa photo Davido aboyi. Siko kombo nango nini? 2 heures du temps na bayembi to bayembi te? Tozalaka même sincère, bayembi to bayembi? Ndako emesi bayembi 2 heures du temps, nda afuti 15 000 grande koyo emesana kolia ndunda moko ezwaka soso bana manku na balabala azwaka te, azwi biso mesana bapakasa bangombe toyango totila makelele te. Mais bozwi mpe fantôme yango oyo tita lulendu. Nde nazoloba ngo apesanga suspension. Papa soki pardon, opesanga suspension te. Soki omeki nazongi électricien, nabongisi réseau pondo ebeli fu ebeli te, balandinga babotoli mbongo. Tika kaka nalobaka biloko bamonaka Davido alelaki yo, yango baleli Davido. Et puis Vandome nde moto nabandela mbe shit na mipasoli motu tuka koloba ngai ngai nakende papa soki aotika ngai na ye. Ai JB Mpiana, ah Jean-Claude Van Damme, hein? Vous salue. Oh, Jean-Claude Van Damme aza sportif. Papa chéri aza karatéka te. Donc ti asali yango bayokaka baomba, ayokaka barecto verso. Et puis Jean-Claude Van Damme akamana ba Jet Li, akamana banote, makambo basololaka yango wana. Obi nzembo boyokaki mokwana te, akeli botyango ka te. Botyaka ya Michael Jackson te, bapile, babiloko ya pamba. Nzembo ya makasi eza omba, bamasolo babetaka yango wana. Kapo tonga papa chéri chanteur batonganaki bongo ti. Et puis akoki te alobi ne peka. Et puis nga mpe nalobi yango kaka. Alaki oyo lisusu ke mosaka tumbola. Abi nanga mosaka tout, donc ya tous les maîtres na kobeta bino, bamaître to bokese botisaka na ntina kobola bino, mpo Jacques Van Damme tayebisi ngai natumbola bino. Donc so mei na nsenga na kokanga na luketu oke te bongo akuta biso na yo, akuta biso na yo, akuta nga na yo Jacques Van Damme. Akuta nde bembe te mpo maître oboma yo, aoya nde okotika na morgue, oyebi te yo moko omitia. Maître Jean Claude Van Damme akoya ata décamètre to millimètre, donc ya suka pena nde Nzambe. Jean Claude Van Damme apesinga motu makasi parce que yo Jean Claude Van Damme album ebimi te, ozosepela papa chéri nde. Donc c'est ombe suis là, ozokaki suis là okoki omba bino bana banzembo. Merci beaucoup, chers internautes. Bye bye.